Ok, bah maman, sauce toujours une discussion suite à moi, toujours continuer. Et recette n'a biso ya chou fraisé, sauce n'a biso et béli. Tokutianin, tokutia sauce n'a biso yango et béli. Tokutian on a kati ya légumes n'a biso otobengi chou fraisé. Au balola mon côté pour moi bana osela soki toki nesima na yeko balola mwamba na yeko balola parce que soko baloli avant ezik saka nini ekangama na se mama osela nanu soki toki. Ok, to ti soufrize na biso to sto tcheki mungwa na biso to kozwa sko mai na biso ya moto to kotia na kati ya na kati ya nini ya nzungu na biso mai na biso ya ngoyo na ti mai mingi te kolekisa mai mingi te parce que eokoma mai mai noko eza mingi te na otika ti ekotoka ntango ekotoka vraimen etoki bien alinde na koya kobalola okotya mofinuku na ngai na nsima ndao soki etoki bien mwamba wana ekomi esangani na kozwa sardine nanga na kotia epuis nazwa ndembi nanga natiaka kaka ndembi na suka parce que ndembi ewumelaka nango te ndembi ezaka elo moke ebelaka noki na kotia ngo likolo sikoyo tolingi na banda kokalinga makayabu na biso nzungu na biso yango wana na moto tokotia ngo na moto sikoyo na kobanda kokalinga makayabu nanga. Pangisa ba mafuta oyo na opangisa ba mafuta oyo esopana kana esotaka tozozela nzungu na biso etoka en même temps nazotia sosi ya na mafuta mpona banda kosala makayabu nanga nasukola nini na ngai ye napangusa ango natia mafuta mpo tobanda okani na makayabu toko changer nzungu na biso ekoki kokende kote kuna problème eza te changer na ti boye oyo naye na tia awa mpona kalinga makayabu kuna tozozela nzungu na biso etoka soki etoki nde toye kotia sardine na biso tia mafuta mpona kokalinga makayabu. Nafuta na ngaso ezwi moto na nzi okalinga makayabu na ngai na bandeli lisusu na choufleur na biso totie matungulu tomate fraîche ai mungwa mwamba tokotia ndembi na biso pe na sardine na biso elambamaka pe na mbisa kokauka so po olingi makayabu kaka yo oti makayabu na kati kaka yo eza choix ya mutu na mutu eliamaka na kwanga na fufu na makemba na loso okoa eza nguba na odiminue moto parce que moto ezala ya makasi mpe te kwa ezika na se te biloko soki eziki ezalaka bien te solo ezalaka susola ya bien te mpona kolia na nsima nati mafuta na ngai na moto na osala makayabu na okalinga makayabu na ngai ekozala simple na otia nini na makayabu na ngai na otia matungulu ndambwa ai
feuilles de laurier. Na ti jus de citron juste un peu. Na poivre noir. Donc tu as moi ya moto muke tango na ko tama tungu nde na ko ya ko sala mon sauce matungu. Zuma ina nga ya moto moi muke na ti na kati ya jus ya jus ya citron na poivre. Pour na ko tana makaya. Et puis sous friser na biso et bah bien fait na ngo vraiment ils a bien ils ont en protéines bien fait en protéines ils ont la fibre ils ont la oméga 3 ils ont la nina vitamine ils ont puis la minéraux. Ça bien ba maman er mon ko tole kaka to mona kango me oluba yango ko balamba bublamba ngo ndenge nini na la tsibino ndenge ya kolamba ngo balia kango pe kriso ki mutalinga yango lokwa salade balia kango pe soko tokisi mengana na lia ngo te na nyana no bongo te krito o ba toksika ko lia bongo na lia te na pe na lamba na sala ngo te na sala kango min swat na mwamba na mbisa ukaka. Lelo na bina o salango na sardine. Soko po lingi Thompson e o ba bengi mpiodi ukoki o somba na yo otokisi nde tutaka na pondu otokisi olongoli mikuwa ukotia na kati. Soko po lingi o sa olamba ona makayabu olambia ona makayabu. Merci mes abonnés. Siko toko mitangu ya ukanga makayabu na biso nzungu na biso kuna ezo toka. Na biso ko ti mwamba na nzungu na biloko ko balola mbala moko te. So balola mbala moko esala nini ezika kana se. Otiki mwamba na otitanga ko toka bien. Tango ko ikotoki nde oye ko epanzani oyende ko balola. Siko na zotia makayabu na nga. Tozo kanga makayabu na biso yango yo na lakse bino mafuta na nga ezu moto na zotia makayabu. Makayabu na nga na longola tiango na tena tiaka ngo na tiaka ngo na mai mungwa esili esila makinyo sote tika la muke paske makayabu so mungwa esili eza su kikoko te na tiaki na longola ki bekayo na ngo bien na sukola tiango bien siko na komi kokani na ngo. Tout le monde a dit que c'était un peu. Vous abonnez massivement. Vous avez j'aime. Et puis, cloche à la notification Pézali. Pour ceux qui vont activer, vous avez une recette. Et vous avez une recette. Ok. Merci. Donc, on peut continuer. Et vous avez dit que c'était une recette. Hein. J'ai aimé. Les lots de la bâtie qui ont été chou frisé. On va bien guitar. Nous on a vu ça, les autres ça vraiment bien. Moi on va la vu ça bien. Na zozi ya makayabu na nga na okausa ango makasi te. Makayabu so kausi makasi. Eza rape bien te minu pasi. Makayabu ebeni mwa muke olongoli. Na sima na zi matungunu na nga na kukani na matungunu na ofri matungunu na nga na ayi na nga. Na nji ya sitro na nga na tiakia na tingi na maya moto muke na tina poivre. Ya ngonde na utango kona na utango na makayabu na nga. Merci mes abonnés. Encore dans notre temps, ma carte la mieux belle, côté mon corps la balouille. On n'a raté que ça ou pas vraiment ma casse. C'est que ça ou pas ma casse, t'es, il a la caméra minute.
mouté. Nous on l'anda. On a fait une journée d'abisso et autres. Moi, ben l'abisso fait. On a mis autres cas. On a la cible là. Autres. Moi, ton invité. Toi, hésite. Si vous pouvez, on l'ambe la canne à ma foute. On l'ambe la canne à ma foute en bila. Et ça, quand on fait un mouté en bengue. À ce que la rame à foot à haut et à préférence n'aille à l'île. Au colombe de la non, on a ma foot en bille. Dengue, la petite lame de la paix fond, on a ma foot en bille pour nous, on a ma foot en bille, ça dépend à mout, il y a goût à mout. Au coco, il y a un peu la pomme de terre, ma bien à la qui n'a ma kemba. Il y a ma gana makemba, la fufu, la loso, la pomme de terre. Donc, ça m'a moins moqué, la minorité, pas la moindre, les amis, c'est la minorité, moqué quand même à la moto. Ok, vous abonnez, bah, et puis vous partagez la vidéo, vous tiens, bah, j'aime. Ok. Pour les amis, toujours qui suite, il y a recette la buste parce que les bosses, ils allaient qui vidéo, les bosses pour ça, là, qui allaient qui la préparative, il y a un dengue, un tobanda qui, un soukola qui, légumes nanga, au babengi, chou frisé, bien, un soukoli, un kati, mike. Na ye na chaki mai na moto, mayo na chaki na moto na chaki ndamba bicarbonate. Et puis tant mai toki na jus bicarbonate na ti, sima na jus ndangai o ba dengi chou frisé na chaki, na chaki moi 5 minutes na sima na longola ki na passé en haut na tiango na passoire na passé en haut na mai amalili. Na sima ndé na yako tiango na njungu na ti mwamba na ngai, na kalingi, tomate na ngai, matungulu, ai, nde na eki kukupa na kati ya mbunu na ngai. Sikoro, mwamba na jiso lukole maluku boye, lukubale. Na ubalo la, kwa na milangeba nini, na basamai nisu mke, moto ya nyingi teba mama. Je vais vous dire que vous avez des salades. Et puis, vous avez des capots dans la air noce. Tant que vous avez des ballonnets, pas tout le temps, la dîner, car la moto doux, la bâtisse sous maïnique, le feu doux. Et puis, à ma cave, la vie sautée, et coquine à colombo la sucre. La vie, la minérité, quand la rue, quand ma casse. Et coffee boy. Donc on a dit que
Avant de yé bamungu basoke beli bloke beli mafuta et mataka yangu ba mataka nikolo wana ndesko tokolo bate nguba e mwamba na biso e beli mwamba soke beli bien té et té sata ça la passe na libo mataka na ngai ikoki bo na jolo mo ngo suko na mo pona sala sauce ngai. Mafuta ko eleke bele na kolongola mafuta msusu. Toto sa sauce na biso. Biloko na biso kuna ezotoka. Moto dou. Fe dou. Mingi te. Na ozo eloko na nongo mafuta na ngai. Pona banda na kani na matungu na nga po na utiana makayabu. Ok, mafuta na biso, na kolongola. Na longoli mafuta, kuna pe na otana. Na tika muke, pona osala sauce. Pona na otana na matungulu, mingi te. Pour la peine, nous vérifions, nous avons un aïe. Ce qui. On a le dit, moto à ma casse, c'était ma maman. Parce que si on dit moto à ma casse, nous avons une musique. Moto à ma casse, c'était. Le tableau, on a besoin de les autres. Comme on dit, et garder peut-être un verre dans le mais ils ont. Tout ce qui est en tout cas et belle à ma suco en rose en matongo n'a rien en goyo n'a tiens à ou après en calme et la poutine à la sauce à ma caille. Toujours ma foute et j'ai sauté. Ce qui n'a moni n'gou balanga, moi m'balanga la tia qui bandit qu'on bise ma foute et comme qu'on bela, et bandit qu'on bise ma foute et comme qu'on bela, du coup, tu qu'on joie nini, tu qu'on joie. Sardine à biso to kotia. So pour dire ka pilipili. O kotia mbuma pilipili na biloko na o. Wana za mutu na mutu mu. Na bini na yi.
si koto zo kani na matungu na biso ko toko tiana na tiana ni makayabu na même temps toujours surveiller pe nzuna biso yango ba mama soko to kozwa sabu na biso to kotia. C'est une sardine à 10 euros. Et là, on va m'accaper la mise à Rokaouka. Donc, on peut l'inguer dans ma carrière, cacao. Donc, on peut l'inguer dans sardine, cacao. Donc, on peut l'inguer dans Roba Benin Pio de Thompson, cacao. Et ça répète ma maman. Aujourd'hui, on a une flosse, la quoi? Ah, qui toque. Donc, sur la pimbo. Ma maman, bon méca. Vous me caressez pour les acquitos comme un casse. Vous me dites que vous êtes toka et toki. De mon ton abisso toujours kaka pour surveiller en haut. Pour surveiller mon ton abisso, mon ton macasse fait doux pour bébé la bien, moi bébé la bien. Ma tongou n'a biso pe, et bébé n'a oua sauce n'a n'a ebse kibino, poivre, un peu de citron, n'a moua maille. Ah, tiens, ah. Kuna na ozwa ndembi na ngape, na kotia. Na FCB bina na saka ndembi, paske na suka, paske eume na wana wote. Na otia ndembi na nga, na jiloko na nga. Na suki na otika, mingi te. Na otika mingi te, na te ndembi na nga. Ezaka nde to lambe la kafumbwa. Oui. Dengo to lamba kafumbwa. Yango. Mais. Ezana mouko ya kitoko ba mama boko linga. Boko sepe na nango. Na wuka na baksa mwa na imike. Na sos na nga ou. Yama. Ma foute à Mingité, la Lipsa et Bina, la tienne, ma foute à Mingité, on a ça qui saute à ma caillabou, ma foute à mon caillamouké, maintenant le canabat, on a le mot là comme ma foute à mon sous, on a le canabat, ça car mon quai, Mingité. Le nom à ça, il y a un mot simple. Ce qu'on a, nous, la poivron vert, au thé. Poivron rouge, au thé, la macaïave. Poivron jaune, cacao. Le long, il y a un mot simple. La macaïave, carbo. Et là, il y a un oignon coque. Un peu de poivre, un peu de jus de citron, c'est tout. Pour un jour, on a soupé les autres. Tout surveillant, moi, ça, quand on croit à fond, parce que nous, babi, moi, boye, ma maman, nous, babi. Dans 20 minutes, on a dit ça et quoi, bé. Parce que ma foute à Ngouba et c'est ma tête dans mon école. Pour y avoir que Ngouba est belle, il faut ma foute et mata. Si vous voulez ma foute, tant que moi, je vais ma foute et toquer, toquer, toquer ma foute. Si vous voulez ma foute, non, et bimité.
wana ngu bano mwamba no ebeli na nte parce que mwamba souke ebeli te pesa ra pesa na di bon passe atimu na ngape ebeli souke na makaya na ma carabe la biso yangwe eza simple mais kitoko ba mama bo meka recette ope simple mais kitoko compliqué te kana matungu na yo na nini so za na pilipili na yo pe otie yango makayabu na biso sikoto zo zela njungu ya biloko na biso ebela comme d'habitude soki tokoki ebeli nde na osala na kotia na sani pona présenter bino ndunda na biso chou frisé na biso moto kaka il faut te surveiller car moto quoi moto za makaste yango ndumo na biso yango do mama eza pete moko ha so bo meka recette oyo eza kitoko tokomekasiko so mungu ana biso ekoki te oyo natiaki tokoluka totia mungu ya ndambo te mungu ana biso ekoki boye aninga nanga mama mungu ya mingi te na biloko mungu ekoki bongo mpo na gu na ngai mungu ekoki me soko olingi boninga mungu ya mingi mais na oyebisa bino ba mama mungu ya mingi na biloko eza bien te mpona santé totiakaa natiaka na moke soki ekoki te motu oti ntango oservi motu aomonaki mungu ekoki te mungu ya mosusu ezaka kota koki kotia mais otia mungu ya mbala moko ebele mungu ya soki otia mbala moko ebele mwaye okolongola ngo ezalaka te malamu kutu ezanga obakisaki eleka merci ba merci mes abonnés bon vous partagez mes vidéos vous tiens bah j'aime et belé bon dans 10 minutes biloko na biso ekobela bomoni ndenge ebimisi mafuta na kati soseke mwamba ebeli bien mafuta bota yango omoni ndenge ebimisi mafuta seke mwamba na biso ebeli malamu yango tobalola kaka na change po na change yango natia yango kotoyo tangi plaque kuna na change plaque tous surveiller en haut bien conditionne bien tala bino moko ndunda chou fleur auto les kakatoe ba chou frisé pardon au coco changer nos peaux ah les lolo on l'a fumboité na sala ta chou frisé na ngai na makaya ba côté to na pio di na ngai côté to na mbisi moko kaka keke mbisa mai à côté ezaki toko ça le fait changement na cuisine na recette top ya mwana bon dans 10 minutes biloko na biso eko bela moto kaka muke moto muke mingi te po biloko ezika te biloko ebi biloko ya mwamba ezika na pamba moto kaka muke ba mama moto mingi te
dans 10 minutes blo on a vu sur les obéla. Tala nde ezotoko. Bozo mona nde ezotoka. Ezotoka mena fedu. Yango. Mafuta mingi pete parce que mafuta mwamba ebimisaka mafuta. Parce que moi, on a un choix de faux ballon à caca. Bilo quoi, moi, les écarnouki. Il y a un faux ballon là. Moto qui a mingité. Ba maman, mes abonnés, biloko na biso et beli. Siko, nina la ksabino na sani, denge et bimi. Biso ebeli sikolo nazoti yango na sani na nakisa bino ndenge ebimi yango tala ndenge ezotoka les mbakaloko na nini kovi pe hein tokangi moto na biso sikozo tozotia na sani mes abonnés bomeka eza kitoko makasi yango elubu na biso yango to tuti kabu na biso pe yango na pembeni
Nabi eliamaka na kwanga na fufu na loso na makemba yango elubu na biso. Bota bino moko ndenge ebongi. Bomeka mes abonnés. C'est très bon. Eza vuma kitoko makasi. Yango. Merci. À la prochaine. Ok. Zambe apambo la bino pe abate la bino. Bo tia ba j'aime. Bo partage la vidéo. Et puis, tout mon an nambala sima. Bye. Bon appétit. Bon appétit, hein.